Lelo totala nano makambo etali ba mama o ba teka kana zando. Bakotuna yo mwasi na yo asala kanini. Ah mwasi dangai ateka ka ballon ya tombola na zando. Faux. Mwasi dangai ateka ka ballon ya tombola na zando. Ko confondre yango te ballon na ballon. Ballon oyo babetaka ezali makam mususu. Oyo batekaka na zando tombola eza ballon. Toke de kotala makambo etali ba mécanicien. Ba mécanicien na biso babengaka oyo talatalo ezalaka liboso ya motuka. Babengaka yango parabrise. Eza parabrise te. Eza linde parbrise. Parbrise. Parabrise te. Ba mécanicien boti kaka kobenga eloko wana parabrise. Eza parbrise. Na kanisi leloto yokani na makambo ya mike mike. Parce que ta bolingi changement monene changement na ebisabino na tanga yango changement e bandaka na biloko mike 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 de kokoma na makambo minene eko sala que mboka na biso kende liboso kana na mikambo mike tuzako sakana boye okomona kaka changement e bandi kokota na mutu